Alors, bonjour, bonjour na bandeko na biso nyonso oyo bazwi lisusu opportunité ya kokutana na ndeko na bango Henri Konde, accompagné de Andrea Konde. Topesi Nzambe merci. Mais biso oyo toye lisusu koloba concernant ce grand roi, ye aza na besoin ya aide ata moke te. Mais totelemi toloba. Mais biso banani? Kasi tolobaka toujours kaka ba PSG, les pécheurs sauvés par grâce, basumuki oyo babikisami na ngolu, sinners saved by grace. Nde yango ya biso identité, rien de plus, rien de moins. Topusani liboso ce grand roi avec crainte, tremblement, mais confidence kaka en Christ. Tobondeli Nzambe. Totondi yo Nkolo, topesi yo merci na nyonso. Sunga biso toloba oyo olingi toloba, komema kaka gloire nyonso na yo. Tobonga complètement, yo nde otombwama likolo koleka, parce que yo nde otombwama ata kutu mutu alobi te. Ozali Nzambe, toreconnaître ke ozali oyo akoki mpe abongi na nkembo. Tobondeli na nkombo no Masiya Yesu Kristo, amen. Amen. Bienvenue sur Toyekola Makomi Esantu elongo. Voilà, lelo tozosala continuation ya oyo tolobaki la fois passée. Tozocontinue kaka sur la réponse oyo tozopesa par rapport à la question posée: est-ce que un chrétien peut perdre son salut? Nde tokende yango na bavolet presque nyonso, mais tokomi sikoyo na point oyo toza soki koutiliser baverset oyo ezali plus utilisé mpona ko nde babe yango na anglais, I mean, to bring the case, donc mpona bamema ya bango cas, bamema ya bango argument. Voilà. Oyo ezalaka mingi na livre ya Hébreu chapitre 6 verset 4 na verset 6. Nde tokoti sikoyo na place yango, tolobela yango verset wana, ok. Donc, ok, avant banda natanga Hébreu chapitre 6, nabanda verset 1er jusqu'au verset 8. C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau les fondements du renoncement aux œuvres mortes, de la foi en Dieu, Amen. De la doctrine des baptêmes, de l'imposition des mains, de la résurrection de morts et du jugement éternel. C'est ce que nous ferons si Dieu le permet. Car il est impossible. Okay, bandela wana verset 4 yango sikoyo. Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté les dons célestes, qui ont eu part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir, et qui sont tombés, soient encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et l'exposant à l'ignominie. L'ignominie. Lorsqu'une terre est abreuvée par la pluie qui tombe souvent sur elle, et elle produit une herbe utile à ceux pour qui elle est cultivée, elle participe à la bénédiction de Dieu. Mais si elle produit des épines et des chardons, elle est retrouvée et près Elle est réprouvée. Elle est réprouvée et près d'être maudite. Et on finit par y mettre les feux. Au feu. Mo moko otangi wana na verset 6, balobeli ignominie. Ignominie, nalinga yango na français parce que na anglais epesaka kaka shame. Bamo mosusu ezalaka esengo nango na balangue mosusu. Neti awa ignominie ezolakisa ka soni te, mais ezolakisa degré ya rejet, degré ya soni, degré, donc eza difficile koexpliquer yango mpenza. Eza on dirait batie baélément nyonso oyo eza kodéshonorer mutu. Eza on dirait moto asubi na bilamba par exemple, hein? Donc eza kaka te asubi na bilamba mpe epi esili nango te, mais azalaki supposons aza un ministre de l'État oyo aza reconnu, aza bapesaka ye valeur. Et maintenant asubi na bilamba. Donc efingisi non seulement ye, efingisi na pays oyo azo représente, na office oyo areprésente, epi asala yango na moi. Et ce qui est plus drôle awa, asali yango volontairement. Donc andimi soni wana au point que moto te akondima yango. Il a méprisé l'ignominie. Mais soki totala no, tokende nano na eti tosali awa, na lecture tosali awa, tobandaka na verset 4 ti na verset 6. C'est vrai, tozolobela, tozokoamplifie mpe nkombo wana, l'ignominie wana. Mais tomoni awa. Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté les dons célestes, qui ont eu part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir, et qui sont tombés, soient encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et l'exposent à l'ignominie. Voilà. Ouverture ya passage oyo eza bavolets, totiaka deux volets. Volet ya liboso, bapesa biso information: il est impossible. Bazosala neti kaka babengo na anglais statement, une déclaration. Ok, deuxième volet baosala eza volet ya avertissement. Ok, donc na avertissement bazopesa yo, baokebisa yo pour que oyo échappe na ngambo oyo ezoya. Ozo comprendre? Donc sikoyo tobanda na tokotela makambo yango malembe mpenza, eh? Tosuka kaka te na nde nalobaki bakomi na porte. Bakoti te. Bakoti te. Tosuka kaka wana kati na tokɔta sikoyo na kati mpenza ya mozindo ya masolo. Comment, pourquoi bapesi non seulement avertissement mais aussi information par rapport ya sujet oyo: il est impossible na baoyo bagutaki. On prend information yango, c'est une confirmation: ezali impossible bagoûter, mais aussi eza susu na avertissement na kati wana kaka. Eza mpe na avertissement. Balobi ezali na baoyo ezali impossible na baoyo batombe barenouveler yango lisusu na Qui repentance. sont tombés soient encore renouvelés et amenés à la repentance. Autrement dit, Puisqu'ils crucifient. autrement dit, kokweya te place wana. Autrement dit, kokweya te place oyo wana. Ozo comprendre? Donc soki arrive ke moto atombe, soki po déjà bapesi confirmation wana na liboso na verset 4, opusani, oketi mwa moke, bapesi avertissement wana. Siko soki moto atombe pendant ke azwi les deux choses wana d'avance, azwi information, azwi avertissement, atombe, eza preuve ke motu wana azala jamais sauvé. Azala, parce que oh, bapesi yo bainformation nyonso. Eza preuve ke motu wana azalaki jamais sauvé, azalaki, akɔtaki te, azalaki libanda. Sikoyo, mais pourquoi sikoyo toloba boye? Toloba sikoyo, mais pourquoi est-ce qu'une personne akoki korejeter encore et encore, hein? Bien que azwi barévélation d'une manière répétitive? Comprendre? Azwi une révélation ya maloba Nzambe totalement, Nzambe apesi yango, mais sikoyo azorejeter yango continuellement, pourquoi? Donc na motu ya modèle wana oyo azali korejeter yango, c'est pas ke azalaki sauvé, akomi korejeter te, akota te. Maintenant bainformation oyo azali kozwa, maloba Nzambe oyo bazoteya ye, lokola azorejetaka yango à tout moment parce qu'il n'est pas sauvé, ezokomela ye impossible à croire, parce que déjà amipesi parce que c'est quoi déjà? Donc mutu wana, mutu modèle wana, c'est à dire quoi? C'est à dire que babenga yango self righteous. Amisaleli oyo ye moko bastandard ke ezaleli modèle oyo boye. Bien ke baavertissement eye, ayebi yango, mais azodéshonore, elakisi ke andima te en premier lieu. Ozopana? Alors ekomeli ye impossible azala sauvé. Sikoyo soki mutu aatteindre sommet wana. C'est-à-dire que bapesi ye la révélation de l'évangile, de l'écriture, baexpliquer la personne de Jésus-Christ, l'œuvre qu'il a accompli, qui il est et ce qu'il a fait, hein? Par exemple, totanga na livre, totanga na livre ya Matthieu, totanga yango sikoyo te parce que eza verset nyonso tu wana, totanga chapitre nyonso tu te, eza molai. Na Matthieu chapitre 13, omona bato neti bapharisien, hein? Bango bazalaki na la révélation du Messie ou encore bazalaki na bainformation concernant le Messie, ndenge ya kobotama, pa ya kobotama, kokola na ye, bazalaki na bainformation wana. Ozo comprendre? Ouais. Mais sikoyo le Messie yango aye, ayebisi bango oyo bakomaki masolo wana nyonso tu wana nde ngai. Omoni, bazwi information, maintenant bazwi les réalités, bazwi mpe na baavertissement, parce que Yesu akomi koyebisa bango abi si vous ne Natanga yango kaka moke parce que c'est important. Soki boza na ndako, boki otanga yango nyonso. Nyonso soki olingi, na Matthieu. Matthieu chapitre 13, mais nga natanga partir ya verset 10 parce que c'est étude biblique, ok? Les disciples s'approchèrent et lui dirent: «Pourquoi leur parle-t-il en parabole?» Jésus leur répondit: Parce qu'il vous a été donné de connaître les mystères du royaume des cieux et que cela ne leur a pas été donné.» Nakotangi bien. Non. Car on donnera à celui qui a et il sera dans l'abondance. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. C'est pourquoi je leur parle en parabole. Parce qu'en voyant, ils ne voient pas. Et qu'en entendant, ils n'entendent ni ne comprennent. Et pour eux s'accomplit cette prophétie d'Ésaïe: «Vous entendez de vos yeux et vous ne comprenez De vos point. oreilles et vous De ne vos comprenez oreilles point. et vous ne comprenez point. Vous regardez de vos yeux et vous ne verrez point. Car le cœur de ce peuple est devenu insensible. Insensible, hein. Ils ont endurci leurs oreilles et ils ont fermé leurs yeux. De peur qu'ils ne voient de leurs yeux, qu'ils n'entendent de leurs oreilles, qu'ils ne comprennent de leur cœur, Et qu'ils qu'ils se ne se convertissent et que je ne les guérisse.» Je les guérisse. Mais heureux sont vos yeux parce qu'ils voient et vos oreilles parce qu'ils entendent. Je vous l'ai dit en vérité, beaucoup de prophètes et de justes ont désiré voir ce que vous voyez et ne l'ont pas vu, entendre ce que vous entendez et ne l'ont pas entendu. Vous donc, écoutez ce que signifie la parabole du semeur. Donc, beaucoup continuent na banda. Ouais. Soki maloba Nzambe ezoteyama, esenga réponse. La réponse ya koaccepte yango ememi le salut. La réponse ya korejete yango ememi condamnation. Le eza te ke oh non, naza na katikati te, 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 te. On accepte ou on rejette. Sikoyo moto oyo arejete, bien ke azwaki bainformation nyonso, elakisi ke azalaka jamais sauvé, parce que c'est Dieu qui sauve, c'est Dieu qui fait l'élection pour sauver bato na ye. Mais soki moto arejete, aloba te que non, moi j'ai accepté et j'ai décidé de ne pas accepter. Sikoyo c'est qu'il n'a pas accepté en premier lieu. Azalaki na bainformation, na baavertissement, mais ekɔtaki kati na ye te. Babenga yango endurcissement du cœur, parce que endurcissement ezalaka toujours accompagné na bainformation. Ozwi yango mais orejete. Ok. Donc toba boye, Jésus azoyebisa bapharisien, alobela bango yango à plusieurs reprises: bocroire na ngai, bobongola mitema. So bobongoli motema te, bokopérir. Ocomprendre? Ouais. Yeah, bokopérir. Na ngai nde lobiko ezali, venez à moi. Bango balingi te. Bango bazalaki na messie na ndenge na bango. Et ils croyaient à un messie, un général de l'armée oyo koya kobengana barome na place. Mais le messie est venu, même façon messie wana ayaki liboso ya la femme samaritaine, non? Alobeli ye: «Je le suis.» Ntango alobaki, mwasi atuni ye: «Mais nous savons que le messie viendra.» Abi: «Je le suis qui vous le dit déjà.» Sikoyo mwasi yango andimaki, mais bapharisien bayebisi bango: «Ngai oyo.» Balingaki bayebisa bango na ndenge clair, mais batuni Yesu kote moko boye: «Ah, mais dis-nous, tu es le messie.» «Mais je vous l'ai dit à plusieurs fois, bazondima kotuka te.» Asali référence na basigne ya bamiracle asali. Ozo comprendre? Donc, et puis Yesu komi na point moko ya koyebisa bango, mpo bato bazalaki bareligieux, bazalaki. Bazalaki baautorité, ocomprendre? Mais Jésus ayebi bango ouvertement, abi: "Vous n'écoutez pas ma voix parce que vous n'êtes pas mes brebis." Abi bino boza bana ya Nzambe te, vous êtes de votre père qui est le diable. Bazala jamais sauvé, bien que bazalaki na bainformation, batorah et tout. Bazalaki sauvé te. Abi: "Vous êtes sans espoir, vous ne serez jamais pardonné." Mpo nani? Parce que bozwi bainformation, borejeter yango, parce que barejetaki l'œuvre du Saint-Esprit oyo ezorévéler Christ. Le Saint-Esprit révèle Christ. Maintenant, le Saint-Esprit révèle Christ, Christ est là, borejeter yango. Donc vous rejetez l'œuvre du Saint-Esprit. Yango Bible ezoloba: oyo nyonso akosumuka na motu, na mwana motu, akolimbisama, mais celui qui pêche contre le Saint-Esprit azala jamais kolimbisama, ni na siècle oyo, ni na siècle à venir. Ezolobela ceux qui rejettent le Messie. Parce que le Messie est révélé par le Saint-Esprit et vous rejetez cela. Or, les rejets, et on va le sous, nous avons incrédulité. Donc, on a espoir te, ni na temps oyo, ni na temps oyo awa bazolobela sikoyo dans l'au-delà, dans l'éternité. Sikoyo, ntango nyonso na ntango, ata verset moko kaka na livre 2 Pierre chapitre 2 verset 20. Ok. En effet, si après être retiré des souillures du monde, par la connaissance du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, ils y engagent de nouveau et sont vaincus, leur dernière condition est pire que la première. Ok. Passage oyo elobelaka mutu kosala baeffort na ndenge ne moko. Mutu kokanisa akoki kozala peto na ndenge ne moko: nalembi kofinga, nalembi kotonga, nalembi kozwa basa bato, nalembi masanga. Mais sans Christ, sans Christ, okomboli ndako propre ndenge Jésus abetaki lisolo ya moto oyo bademo bazongi sept fois, hein? Hein? Bazongi fois sept, hein? Akozwa les sept plus méchants que lui. Et c'est que olingi obongisa vie na yo, mais sans Sans Christ. repentance, sans Christ, sans confiance à l'œuvre accomplie. Osala ndenge na moko mpo obeta tolo: non, anga mutu malamu, asala nanga bien na ndenge na ngai. Tu rejettes les saluts, tu rejettes les écritures, tu rejettes tout ce qui est mis en place, procédure oyo Nzambe asali mpo moto azala sauvé. Yo orejeter yango, okopérir. Sikoyo, chéri, eza bato ebele nde natoloba kaka bazali bakoki koéchapper na la pollution de ce monde, hein, moyibi, kindumba, bato baza babalaka basi, mibali, des histoires comme ça. Okoki koéchapper yango, okoki mpe kotangaka Bible mpo ozwa connaissance moko boye, mais extérieurement kaka. Extérieurement kaka epesi yo image moko, Bible ezobenga yango form of godliness, mwa lolenge ya bonzambe moko boye. Image moko ya piété. Image ya piété, hein? Kutu nga Jude ebengaka yango nini? Nuage mais sans mbula. Epesi image ke nuage mpenza ezali, mais sans fruit. Sans fruit. Eza mpe image ya le figuier na bafeuille ebele, mais sans fruit. Ezala maudit, ekauka. Okopana? Ouais. Eso aza besoin bafruit oyo, bafruit wana ye nde akozala auteur nango soki os'attacher epa na ye. Ye nde le cep, bino boza babranche. Ntango oza attaché na ye nde okobota bambuma. Mais soki olingi ozwa bacaractère moko extérieur, okokoma guru. O baguru balingaka babetela bango maboko. Ocomprendre? C'est très dangereux. Et puis qu'est-ce qui est arrivé na bato oyo livre à Hébreu ezolobela? Ces gens, ils avaient la connaissance, ils avaient des informations concernant ancienne façon ya sacrificature, comme nyama na temple. Le temple était encore présent. Maintenant bazwi information, mais ekoti te. Eza extérieur. Bayebi que le Messie est venu, ye nde sacrifice véritable sacrificateur par excellence, mais ezwi effet kati na bango te. Mpona nini? Bazalaki na miso na bango regarder sur les procédures qu'il faisait et puis kobanga persécution, kobanga le rejet des familles, des membres et tout et tout. Tu comprends? Maintenant etransforme bango te. Tu vois, non? Ouais. Basali nini? Ils ont bakozonga na baancienne habitude na bango, bapratique wana. Bible ebengi yango neti bambwa abi, c'est comme des chiens qui retournent à leur vomissement. Matro, donc makambo oyo obwakaki wana, makambo oyo oboyaki wana, mais soki ozongeli yango, parce que vrai changement ekota ye kati na yo te. Tala, soki moto alingi autilize passage oyo ya Hébreu 6 4 6 wana mpona komontrer que quelqu'un peut perdre son salut, c'est-à-dire que oyeski okoconfirme combien ezali, c'est marrant, donc eza funny, babengango na anglais, ezali kosekisa quoi. Comment eza na nzela te? Mponi parce que eza tolobi nakosala course na train, ebi train, nakosala course na train moko ya grande vitesse, mais nasala course na yango et puis nakoganye. Bato bamona, mais est-ce que mutunu ozo raisonner? Non, pas mais tellement absurde. So oza koinsiste kaka te, nakosala course et puis nakoganye, bato bakoconfirme ke makambo ozoloba wana eza na nzela te, ekomi sans fondement, ekomi buzoba. Ozopana? Parce que toyebi ke en réalité, soki okimi mbangu na train, ezali impossible yo oganye train. Maintenant, analogie oyo eza awa, soki moto andimi Christ, nde bazoba awa oyo andimi, mais après aperdre salut na ye, c'est comme si olingi ozwa oyo ezali impossible. Le mot batia wana, balobi impossible. Yango le mot qui est là, le mot c'est impossible. Est ce que eza possible yo okima mbangu koleka train, ata ogagna olympique? Balobi te ke non, c'est difficile te, eza impossible. Impossible. Donc si quelqu'un peut faire une course na TGV na France, hein? TGV eza train à grande vitesse. Soki moto akosala course wana et puis aganye, impossibilité wana. So sikoyo okosala course yango eke okoki koganye, c'est-à-dire nde okoki koperdre salut, mpo balobi eza impossible. Ozopana? Donc il est alors impossible à revenir. Ezi kaka seke azalaka jamais sauvé en premier lieu. Course yango ezala te, course yango ya yo na TGV ezala te, eza impossible, c'est différent. Bamo eza ah, tokontinue na aussi. Bato mosusu balingaka mpe kodéfendre position oyo. Souvent balingaka kointerpréter passage oyo en changeant le mot impossible na difficile. Papa, awa balobi te difficile, balobi impossible. Donc omoni, Henri, eza impossible nakoma mwana mwasi. Eza impossible, ata na tie babengoni maquillage, maquillage, ouais, na ba olati robe, longo otyaka, babengoni soki mascara. Yango bongo okotyaka mascara, olati atolati robe, moke moke, basala mino, nakomaka mwasi jamais, eza impossible na concevoir. Balobi te ke non, c'est difficile un homme d'enfanter te, ezali impossible. C'est ça un peu l'idéal qui est là. Donc soki ntango balobi awa il est, balongoli impossible, batie difficile, ke moto wana aza difficile azonga susu te, te, te. Awa toza koinsiste awa, le mot impossible na mot difficile eza différent, eza différent. To remarque, le mot wana impossible na eza utilisé na livre ya Hébreu na baplace ebele. Mpe otangana na yango, Hébreu chapitre 6 verset 18. Totala bamongo ndenge bazoutilize yango. Hébreu 6 18. Verset 18. Ok. Enfin que. Par deux choses immuables dans lesquelles il est impossible que Dieu mente. Voilà. Nous trouvions. Yes, voilà. Balobi te ke ezali difficile Nzambe akosa te, impossible. Donc Nzambe akosa te. Yango nalobaki jo mosusu, omona moto abeti prophétie oyo, ainsi dit l'Éternel, mais esalemi nango te. Donc comme si Nzambe menteur quoi. Normalement mpenza bato ndenge wana, chéri, faut balapider ye. Comme babenga yango faux prophète. Il faut balapider na bango ye, parce que abimisi Nzambe mentir, parce qu'il est impossible à Dieu de mentir. Balobi te eza difficile. Ntango so et puis attriste mwango trop. Ntango so, une fois de plus, na livre Hébreu kaka wana, zwaka wana ka plus, chapitre 10, verset 4. Ok. Car il est impossible que les sangs de taureaux et de boucs ôtent les péchés. Eza difficile te. C'est impossible. Soki français yango eza facile na comprendre. Non, c'est eza facile. Donc ata obomi bato ba combien, obomi bangombe ebele, eza impossible. Eza nini? Eza impossible eote. Elongola masumu. Ouais. Il est impossible que le sang des taureaux et des boucs ôtent les péchés. Eza balobi te impossible, balobi te difficile, eza impossible. Une fois de plus, chéri, chapitre 11, verset 6. Ok. Elobi, or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Papa, tikoki toloba ngo na langue nini, bandeko? Balobi te ke eza difficile ozala agréable oza na foi te. Impossible. Impossible. To note awa mo wana impossible awa, dans tous les cas eza utilisé, ezosignifie impossible, ekosalema te. So comprendre? Maintenant balobi awa, il est impossible à ceux, remarquez mo balobaki wana, il est impossible à ceux-là, baoyo bagoûte. Bazalaki éclairé, oui. Babi eza impossible oyo bazalaki éclairé. Ozo comprendre? Bacéder. Donc sikoyo. Ya balobi. Continue. Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté les dons célestes. Voilà. Impossible bazoloba. Maintenant remarquez awa, remarquez, parce que moni na bandela livre, tata tosanga livre ya Hébreu, auteur abandeki komikotisa na kati, c'est un Hébreu. Ok, aza komikotisa na kati. Sikoyo awa, tala ndenge amilongoli, à se détacher. Lui, il est sauvé. Yeah. Qu'il est possible. Abi, à ceux. Ceux. Il est possible, abi te que à nous, à nous qui ont. À ceux. Qui ont. On comprend. Ouais, c'est vrai, c'est qui, yeah. Akati yango mpenza ke no toasu ndenge moko te awa. Yeah. Même ton tango to, yeah. Continue, non, continue. Donc, azoloba awa, azoloba makambo ezo concerner un groupe de gens. Vous comprenez? Mais avant, azalaki différent. Avant, il était dedans. Azalaki dedans. Mais awa, azalaki complètement libanda. Sikoyo chéri, abeti yango ndenge wana, no na verse na ke alobi awa eza aza libanda. Maintenant tala sikoyo ndenge sikoyo amikotisi bak. Tala sikoyo verset 9. Na verset 9 abi, quoique nous parlions ici, bien-aimés, nous attendons pour ce qui vous concerne des choses, mais donc s'adresser aux chrétiens sikoyo. Awa sikoyo azongi, azongi sikoyo. Azos'adresser na bachrétien, ye moko aza mpe na kati. Parce qu'alobi, nous attendons pour ce qui vous concerne des choses meilleures, oyo tolobaki. Ce qui parle ici maintenant, il parle des gens qui sont sauvés, bakoti na kati ya porte yango, amikotisi na kati. Yeah, Paul alobi so na verset 10 abi, car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour. Donc azolobela awa, azose référer na bachrétien, après topesa bachrétien, bato bandimaki, opesa bango sikoyo direction. Donc la différence entre ceux, hein, impossible à ceux, et puis les nous. C'est vrai. Les nous. Hein, eza très différent. Parce que na verset 11 alobi, nous désirons que chacun de vous, nous désirons que chacun de vous montre le même zèle pour conserver jusqu'à la fin une pleine espérance. Donc, amilongo aza part ya balesela de to comprendre awa wana, tolingai na kaka na amplifier, eza impossible. Balobi te eza mamba difficile awa. Soki olingi oinsiste nango, yo faut osala course na TGV et puis ogagner quoi. Donc. Soki ogagné, peut-être bongo totamaka bango kuna. Mais partie moko susu falaki nalobela, mais tozonga wana ata après. Yo continue na h. Non, napesa na illustration mwa moke to analogie na lobango. Soki oza vacciné, oyebi nini elakisi vaccination, immunisation. Boyebi mpe nini eza ezalaka e ndenge nini esalamaka vaccination. Donc vaccination eza ke batie yo maladie ya moke na nzoto na but ozwa maladie yango lisusu te, ozala protégé na maladie yango. Donc est ce que toyebi ke eza na bato ebele baza boye, ils ont reçu un peu de christianisme et bango moko baza vacciné contre yango? Oui, bazwi protection oyo eza na christianité selon bango. Donc babénéfice, avantage ya christianisme. Omona mona mutu azoya na église, azoya na église kaka mpo azwa protection mpo bandoki baattaquer ye te. Azoya na église parce que azobanga famille na bango, bato bazokufa liwa nyonso, akokufaka na mokili oyo, tellement ke basuperstition etondi na société na biso, na baafricain mingi. Bamindele mpe eza ebele, mais baafricain eleki mingi. Donc toza na besoin vraiment ya évangile na pays na biso Congo, tellement ke superstition eza makasi, bato bazovivre na kobanga. Donc apréféré akende na église, alala na église, aomwa soki alali na église azwa protection. Donc azwi ensemble ou bien bâtiment moko boye lokola neti idolâtrie. Ozo comprendre? C'est-à-dire azoya na christianisme kaka mpona babénéfice moko amonaki azala protégé, mais azotia foi ne na Christ te, azotia confiance neti alingi kutu Nzambe na alingi maloba Nzambe te, mais azoya wana lokola neti mwa magie moko boye ekoprote, Nzambe akoprotéger ye. Asomi mpe Bible, atia yango na coussin avant alala, atia na coussin, alali wana, asomi mpe tricot bakoma "Le sang de Jésus". Donc baza koya kaka na christianisme mpona baavantage mpe mpona babénéfice. Donc ngai nabengi yango illusion, parce que bahébreu, bajuif bazalaki boye. Totala sikoyo nini yango eza avantage ya christianité, nini bazwaki bahébreu wana oyo bazalaki intellectuellement convaincu na bango, bazalaki attiré na Christ, mais bakomi te, bakomi na perfection te. Donc totala nini yango bazwaki. Sikoyo soki tobi tokende na verset 4, totala na verset 4, Na verset 4 balobi: "Ils ont été éclairés." Illumination yango nde nini? Eza la connaissance de la tête. Ils étaient éclairés. Auteur asali référence à la lumière de la connaissance et de l'enseignement oyo bazwaki. Eza connaissance moko naturelle ya bosolo oyo mutu nyonso akoki kozwa na koutiliser les cinq sens, mais soki kaka ezaka superficiel, soki kaka na esika moko boye ekoti mpenza, ememi changement de vie te. Donc bayokaki évangile, bacomprendre yango bien na esprit na bango. Auteur ya livre oyo alobi: "Même une fois illuminé", donc une fois éclairé. Donc le mot est "une fois pour toutes". Donc à un moment donné, bazalaki tellement informé de l'évangile qu'il n'y avait plus rien à dire, rien à dire. Oki obakisa te, bango bakisa te. Atteindre sommet ya information, y a plus rien à vous dire. Yango alobi na bango: bosala besoin ya bato mosusu baenseigner bino. Tolobaki yango basemaine euti koleka. Donc bacomprenaki intellectuellement bien nyonso bayokaki sur évangile. Ils l'ont compris. Ils ont compris l'évangile dans leur esprit. Eza na bato ebele baza boye, bayebi évangile, bayebi yango évangile très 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 bien. Eza te ke baza na baconfusion, non, ils le savent parfaitement. Ouais, mais baza kaka juste, eh, je m'excuse, mais baza juste à la limite et ils ne se sont jamais engagés. Donc bazalaki éclairés, mais ezalaki connaissance de la tête. Deuxième avantage, ils ont goûté au don céleste. Sikoyo nini yango elakisi les dons célestes? Totanga nano na 2 Corinthiens, na 2 Corinthiens chapitre 9, verset 15. Okay. 2 Corinthiens chapitre 9 verset 15. Yeah, verset 15, yeah. Grâce soit rendue à notre Dieu, grâce soit rendue à Dieu pour son don ineffable. Ineffable. Amen. Amen. Ekokwea te. Et don yango eza Christ. Totanga lisusu na livre ya Ephésiens. Nalingaka mingi livre Ephésiens parce que nazali koluka kosala étude na maîtriser passage oyo. Na Ephésiens chapitre 2, Bible elobi: "Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés au moyen de la foi. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés par les moyens de la foi et non par vous-même. Non. C'est un don de Dieu." Le don céleste est le salut en Jésus-Christ. Koto mosusu ekoki kozala interprété boye: le don céleste, le don ineffable, eza le Saint-Esprit. Donc passage oyo na livre aux Hébreux eza très évident ke eza kolobela le salut. Bokoki kotuna: mais n'est-ce pas ils ont goûté au salut? Eza question motuya. Merci vraiment mpona bopose baquestion oyo ya kitoko vraiment. Est-ce que ils ont vraiment goûté au salut? Est-ce que vraiment bagoûté au salut? Eh bien non, ezalaki juste un savoir superficiel, un peu de goût. Elakisi te ke qu'ils l'ont dévoré, qu'ils ont dévoré. Bakaka solo kaka. Yeah, elakisi Bakonsome mpe te ke basali yango ekóma ya bango. Elobi bongo te. Totanga nano bapassage mosusu mpo na biso tocomprendre. La Bible interprète la Bible. La Bible. Tokende na livre ya Jean chapitre 4 verset 14. Babi: "Mais celui qui boira", oyo Christ azoloba, "mais celui qui boira de l'eau que Qui je boira lui de l'eau. Qui Qui boira. Qui boira, nga bine boira. Te pomme te. Donc c'est ça anglais, pardon. "Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. Et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle." Amen. Amen. Donc Yesu alobi que vous devez boire. En d'autres termes, vous devez m'accueillir. Donc soki oza komeka eloko, ozomeka eloko na eloko ya kolia, eke osepeli na goût te, okontinue yango te. Obwaka yango. Mais soki osepeli na goût makasi mpe oyebi importance ya eloko oyo oza kolia, okolia yango avec plaisir, okomela yango mpe avec plaisir. Surtout que Donc, eza analogie. Surtout que soki mpe moni so oza na nzala, babiso ya kolia, okoya te na baidée ko non, mais non, je vais juste essayer. Soki moto aza mosumuki, acomprendre la condamnation, niveau ya kowela yango, ntango acomprendre yango, bayaka te komeka: "Non, je vais essayer, non, j'essaye te." Baessayaka te. C'est-à-dire confiance so nalia yango te na kokufa, nde ole mpo ozwa bomoi. Donc toloba na bahébreu wana, ils ont eu un petit avant-goût du salut. Donc le Saint-Esprit travaillait dans leur cœur. Bamonaki vie ya bachrétien, bamonaki changement de vie na bachrétien oyo bakomaki, na bahébreu oyo bakomaki bachrétien. Et le potentiel du salut était dans leur esprit. Mais ezalaki réalité à tous ceux qui ont été sauvés. Mais na baoyo bazalaki sauvé te, ezalaki réalité te. To ntango moto aza rapproché du salut, aza pembeni vraiment ya lobiko, akobanda koressentir à quoi ressemble le salut. Vous avez en quelque chose un sentiment moko dans nabengi yango avant le salut ou bien avant goût. Yango réalité ya bahébreu oyo bazalaki nano na avant goût, basukaki wana à cause de la pression oyo bazalaki nango na bandeko na bango bajuif. Donc bazalaki lokola baespion de Kadesh, neti so na bango na français to na anglais, bazali lokola baespion ya Kadesh Banea na livre ya Nombre chapitre 14. Anga otangela biso yango. Na verset 25, hein, ça, à partir ya verset 25. Yeah, à partir ya verset Ils 25. furent de Na retour Exode 4. de l'exploration du pays au bout de 40 jours. Oh, Osuki kaka na 27, yeah. Baespion bakendaki kotala nini wana. À leur arrivée, ils se rendirent auprès de Moïse et Aaron et de toute l'assemblée des enfants d'Israël à Kadès, dans le désert de Paran. Ils leur firent un rapport ainsi qu'à toute l'assemblée et ils leur montrèrent les fruits du pays. Voici ce qu'ils racontèrent à Moïse. Nous sommes allés dans le pays où tu nous as envoyés. À la vérité, c'est un pays où coule le lait et le miel. Et en voici les fruits. Amen. Donc bamonaki la terre promise, bamemaki na maboko na bango bafruit Ba évidence. ya mabele ya la terre promesse e bazongaki mpona Terre promise, komema rapport. Ozokompa, ils ont donc goûté. Nyonso ezalaki de la terre promis ekomaki nano ya bango te. Bakendaki kaka en tant que baespion e bamemi bato bagoûter, bamona goût wana nini oyo Nzambe aprometaki bango. Mpe eloko bamemaki ezalaki. Babenga yango ni bagrape, eh? Grape ezalaki bambuma minene, ezalaki monene. Donc ntango bazomona avant goût, bana Israel bazomona avant goût ya solo, vraiment pays wana Nzambe apromettre biso vraiment coule le lait et le miel. Donc ezalaki avant goût, donc nyonso ezalaki ya la terre promise. Na moment wana, ntango bawuti kosala mission na bango, ezalaki nanu ya bango te. Bozwi image yango. Ezalaki lokwa ombre ya échantillon. Donc, individu non sauvé qui est parvenu à la connaissance de la vérité a vu la puissance du Saint-Esprit et a ressenti la conviction et l'attraction du Saint-Esprit dans sa vie. Aza oyo auteur aux Hébreux aza kolobela. Chaque individu hébreu oyo azalaki intellectuellement informé ou attiré au Seigneur Jésus-Christ, mais sans parvenir à la perfection. Et nous avons dit la semaine passée, la perfection, la salut. So exemple mosusu eza Judas, aza un exemple extrême ya situation oyo. Ayebaki nyonso esengeli koyeba pour avoir suivi Jésus pendant 3 ans. Ok? Il avait fait l'expérience ya puissance du Saint-Esprit après avoir été parmi les 12 envoyés deux à deux mpona kochasser. Nzambe atindaki bango deux à deux. Christ les a envoyés, ses disciples, deux à deux mpona bachasser badémons. Ils ont chassé des démons, ils ont guéri les maladies, pourtant il n'a jamais été vraiment sauvé. On azoba Judas, témoignage à Yesu à son sujet confirme qu'il n'était pas un vrai brebis. Amen. Qui serait gardé en sécurité jusqu'à la fin. Tozo se rappeler même ntango bakendaki kosala mission, Christ atindaki bango, e ntango bazongi, bazalaki kose réjouir, même Judas azalaki kose réjouir ke badémons batosi bango, bato bazalaki guéri. Et la réponse du Christ ezalaki nini? Bosepela te mpo badémons batosi bino, bosepela soki nkombo na bino ekomami na buku na bomoi. Sikoyo tokende na Jean, na livre ya Jean 17, verset 11 à 12. Ok, Jean 17, verset 11 à 12. Après otangi na biso Jean 13, verset 18. Je ne suis plus dans le monde et ils sont dans le monde. Oyo nde biso, oyo baapôtre. Ils sont dans le monde et je vais à toi. Père saint, garde à ton nom ceux que tu m'as donnés, afin qu'ils soient un comme nous. Lorsque j'étais avec eux dans le monde, je les gardais, je les gardais à ton nom. J'ai gardé ce que tu m'as donné, et aucun d'eux ne s'est perdu, sinon les fils de la perdition, perdition, afin que l'écriture fut l'écriture accomplie. Fut accomplie. Na Jean 13, 18, car mon collègue boye. Ce n'est pas de vous tous que je parle. Je connais ce que j'ai choisi. Mais il faut que l'écriture s'accomplisse. Ceux qui mangent avec moi le pain a levé son talon contre moi. Voilà. Amen, amen. Donc aucun des mots clés oyo eza kolobela mpe kolakisa les personnes vraiment sauvées, telles que foi salvatrice, vie éternelle, né de nouveau, racheté par son sang, justifié, sanctifié, sauvé, sali. Et au passage oyo ya Hébreu chapitre 6, 4, 8 ezopesa biso te bapassage clé mpona koloba ke bato oyo bazalaki vraiment sauvé. Omoni bato oyo bazalaki, bakomaki participant nde olobi kaka wana, bogoûter, bogoûter solo wana. Ils ont participé na œuvre, bamoni misala ya Saint Esprit, bamonaki misala yango. Parce que omoni le mot utilisé ah nazo répéter, ah balobaki ko participer ndenge ndo emoni échantillon, mais mot bautiliser awa eza métékos. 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 Bato bakoma balobaka hébreu soki grec, bakoyeba nde elakisi métékos. Métékos elakisi te partenaire, elakisi te ono possesseur, ah. Elakisi associé na sens nazoloba awa, aza associé, ezali moto oyo donc omoni ntango bato bakenda, les 12 espions, ntango bakendaki, bazongi, le peuple se réjouissait, mais bango te bakendaki koespionner mboka. Comprendre? Ils ont participé na koacclamer esengo, mboka yango tokokende, eza biloko ebele boye. Hein? Mais bazalaki te parmi les 12 qui sont allés voir des choses na miso na bango. Mais ils ont participé na koacclamer, kosepela. Et la preuve, bazalaki mpe vite na kochanger avis ntango les 10 balobi ke: "Ah yaya, misuni yango yango tozwi, fraise yango." Mais bato baza bambinga. Amoni ke bauti bakende, bamoni yango, bo biso tokende te, tozala ndenge nini? Donc yango mo bazoloba awa Pentecoste. Sikoyo bato auteur azolobela eza bato, ils ont juste senti l'odeur, ils ont goûté, ils ont goûté. Bazalaki donc bazalaki participer d'une manière ou d'une autre avec le Saint-Esprit. Ils ont vu les œuvres. Ils ont vu la puissance de Christ. Ils ont vu ça. Donc, ils ont participé d'une manière commune. Nde okendaki convention moko boye, baloba tei, otuntuki, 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 après le Saint-Esprit est là, ezala nango mpe eloko te. Bajour wana olembi ko non, jeûne moi 4 5 jours après, ah yeah, mati ezongi nango. Côté mosusu, Bible ezopesa bango image ya omoni na parabole ya semeur. Mosusu ekweyaki nango na mabele oyo eza basende mosusu, mabele moko ezalaki profond mpenza te, ebota mbuma te. Elobi teke esa été fertile, non, ezalaki na mwa image. Ya misusu base rejeton, azoki message, andimi yango na esengo nyonso, eza goût. Mais sans substance. Sans substance. Malheureusement, ntango ekufaka, ekufaka na source yango. Peut nani, Jude azobi yango twice dead, deux fois, deux fois mort, double mort. Donc yango auteur azoba awa: il faut bateya bino lisusu, il faut qu'on répète encore des choses. Baprincipe, yeah. Il faut tobandela yango so zéro. Mais bino wandeni, c'est parce que nyonso bozwaki wana eza nango perdu, eprofite bino na eloko te. Il faut qu'on enseigne encore de lait. Oza comprendre? Babebe, abengi bango babebe, nepios. Nepios, vérité eza boye, chéri: eza na bato ebele oyo bakoki kozala associé avec le Saint-Esprit, hein, le travail même du Saint-Esprit, la révélation de Christ. Bamosusu bakendaka même na baéglise, ce qui n'est pas mauvais, hein? Mais ben ndenge akendaka, mais il n'a jamais expérimenté yango. So poser question: tu es sauvé? Est-ce que tu es sauvé? Omona réponse eza mpenza te, ou encore non seulement réponse eza te, mais omona incertitude. Incertitude moko boye nde danger ekozala. Mais azalaka wana, bazoprêche yango, ayaka mpe wana, akendaka baactivité, mais nouveauté de vie, changement de vie, hein? Newness of life babengaka yango. Baévidence wana eza te, eza te, mais azalaka wana, azalaka wana. Donc sikoyo eloko nini tokomona awa? Bato yango donc bakovanda, bazali kos'associer, bazoprendre part même à ce que le Saint-Esprit est en train de faire au moyen de la prédication. Bazomona yango, parce que la puissance de Dieu ezali exposée na évangile, évangile prêché. Tomona yango même Judas, non? Judas azalaki wana. Amoni gloire de Christ na bafaçon ebele, amonaki basigne. Amonaki. Basigne, donc bamiracle, baprodige. Amonaki le signe qui pointait au Messie. Mais azalaki sauvé te. Sikoyo bato bazala ndenge, chéri, ba azomona enseignement ezoleka de la parole au travers prédicateur peut-être, ezoteyama, ezopana, mais azomona mpe l'Esprit de Dieu ezoconvaincre bato. Mais sikoyo le même Saint-Esprit qui convainc les autres ezoconvaincre mpe ye. Mais rejet ezali, incrédulité ezali. Amosu: "Ah, lelo te, naza nano jeune, baparent nanga basala boye." Donc ezali bato avec beaucoup des informations possibles, baza nango, aza même na environnement wana, mais malheureusement ayambi te. Mais sikoyo question na lingi topose boye, chéri: est-ce que nous pouvons dire que les chrétiens sont en association seulement avec le Saint-Esprit? C'est-à-dire qu'ils ont juste participé. La première question, est-ce que les chrétiens, là nous parlons, quand on parle des chrétiens, nous allons insister, ah, on ne parle pas des Congolais, on ne parle pas des Africains, on ne parle pas des Européens, on ne parle pas des Américains. On parle des pécheurs justifiés. Ah, bachrétien baignorant te, bachrétien bazalaka baignorant te. Mituna, est ce que tu parles vraiment des chrétiens? Ouais, église wana ezalaka boye. Biso tobi tobaki chrétien okoki kozala ignorant moke na babiloko mosusu, peut-être compréhension ya bamakambo mosusu na Bible, okoki kozala ignorant nango. Mais to tozoloba ignorance na oyo eza salut, oyo eza salut, assurance wana, bachrétien bakoki kozala ignorant nango te. Mpe chrétien ayebi ke akoki kodemeurer te dans le péché pour que la grâce abonde. Wana eza bachrétien te. C'est vrai, si ça venu chabi lo moko très très important, inasepeli nango makasi, alobi car dans certaines assemblées l'enseignement véritable n'est pas enseigné. C'est vrai, soki eza te, salut eza te. Oza na raison, eza baassemblée ebele eza boye, vérité eza prêché te. Yango la chérie, quand on parle de l'église, nga personnellement na encourage bato bazala na assemblée et tout pour que maloba Nzambe eteyama, et puis ntango maloloba Nzambe eteyama na bachrétien, challenge ezalaka. Donc makambo ozoloba wana, ozorendre compte non seulement na Nzambe, mais aussi ozorendre compte na audience. Soki okendaki, soki ndenge nini audience ya basauve bako ndenge babendaki Apolos, no babendaki Apolos na Aquilas, babisaki ete awa boye, awa boye, awa boye, awa boye. Apôtre Paul mpe abendaki mpe abendaki Pierre, ouais, c'est ça la bachrétien. Toza bongo, toza kos'encourager mpe toza ko rebuke each other, comment on le dire? Tozali ko corriger, se corriger dans le Seigneur et dans l'amour. Mais il faut toyeba toujours, l'église, c'est pour les chrétiens. L'église. C'est vrai, oui, biso ba toza église, assemblée mpe assemblée des saints oyo tozo ba local church, l'église locale, c'est pour les chrétiens. Eza esika moko il faut baprêcher Christ, baprêcher nyonso Bible eza koloba de Genèse à l'Apocalypse. Il faut batanga, na anglais babenga yango the whole counsel of God. Faut bateya yango pour les chrétiens. C'est vrai, les païens peuvent venir, bakoyoka message du salut mpe bakozala sauvé, mais c'est pour les chrétiens. Raison pour laquelle même omona la sainte, la table du Seigneur ezalaka mpona bachrétien. Eza esika masolo te, eza esika bato bachrétien baza na besoin bazala enseigné, bakola na connaissance du Christ. Voilà. Bakoma bafanatique ya bapasteur te. Pardon, wana fana totikina siko. Le grand problème eza awa, question napozaki: est ce que bachrétien bakozala baignorant ya kozala associé na le Saint Esprit, na le sens juste ya kozalaka dans la mêlée? La réponse est non, mais plutôt non, ouais. Bachrétien bazalaka kaka kozala associé te, mais bazalaka possédé par le Saint Esprit. En anglais bakoya yango indwell. Omoni, indwell eza ke donc ozala yango na kati, habité, voilà le mot, voilà, habité. Comprends? Soki tu terme biblique, hein, nous nous disons: je ne suis pas associé avec le Saint-Esprit, mais ce que nakoloba boye, donc naza habité. Oza pas différence yango? Yeah, you are, yeah, indwell. You are indwell. Na nini wana? Mais sikoyo, Andrea, nalingi naposer question moko. Est-ce que tozoexplique makambo eza malamu, topesa baexemple moko typique? Okopesa nga mwa exemple moko boye à propos ya makambo tolobi awa, ya kozala indwell, kozala possédé, habité par le Saint-Esprit? Pesa na mwa makambo nde tozoloba, oza na exemple moko palpable tokoloba nao? Ye, nga naza naopesa na exemple ya, napesa exemple na sens ke te napesaka oyo ekoyelanga comme ça, maloba moko ekima kozoba te nini ya koloba. Oui, nazwa exemple biblique. Ok, dans un exemple biblique ya baoyo, mpo tozolobela si kogoûter, ils ont goûté au Saint-Esprit. Ozo comprendre, eza baoyo baza sauvé, nde baza indwell with the Holy Spirit, baza rempli du Saint-Esprit. Mais ngai naopesa exemple mingi sur oyo tozolobela, sur goûter, baoyo bagoûter. Mais sans kozwa sans substance. Sans substance, yes, merci. Donc nazwa exemple bini nabaki. Donc Yesu azalaki na mibali na nombre ya 5000. 5000. Na colline, 5000 hommes, sans compter bana et sans compter les femmes. Donc bazalaki na colline. Donc Yesu apourvoyaki na besoin na bango physique, c'est-à-dire aliesaki bango nyonso oyo bazalaki nango besoin, biloko ya kolia, alors mapa na mbisi, sans exception, bango nyonso baliaki. Donc oyo ezalaki miracle. Ezalaki miracle. Tokoki koloba ke les 5000 avaient une association avec sa puissance. Ils ont mangé la nourriture que Jésus-Christ a pourvu. Mais est-ce que ememaki bango nyonso na salut? Te, te, te. Non. Ah, non. Est-ce que Molimo Santo afandaki kati na bango? Parce que na moment oyo moto apesi vie en Christ, na moment wana moto wana apesameli le Saint-Esprit afanda kati na ye. Est-ce que tozoloba, ntango bamonaki bamiracle wana, est-ce que ememaki bango nyonso na salut? Non, la réponse est non. Ils ont goûté au miracle que le royaume ya Nzambe ekozala. Donc bagoûter nini? Royaume ya Nzambe ekozala, eza royaume moko oyo ekomema satisfaction. Kozanga ekozala te, nzala ekozala te, kolela ekozala te, maladie ekozala te, ezala esengo na esengo, parce que le roi de ce royaume, ye moko aye awa, ye moko aye. Soki totanga moke na livre ya Jean chapitre 6. Jean chapitre 6 verset 26. Nazwa yango moke ya Jean chapitre 6 verset 26. Akitangela biso yango, tangela biso yango. Jésus leur répondit: En vérité, je vous le dis, vous me cherchez, non parce que vous avez vu des miracles, mais parce que vous avez mangé des pains. Tala bato, vraiment. Hein? Des pains et que vous avez été rassasiés. De boye, bon, boza ba gourmand. Boyeka po ozwaki biloko ya kolia. Yes. Qu'on a verset 32, na verset 33. Jésus leur dit: En vérité, je vous le dis, Moïse ne vous a pas donné le pain du ciel, mais mon Père vous donne le vrai pain du ciel. Car le pain de Dieu, c'est celui qui descend du ciel et qui donne la vie au monde. De full Sikoyo na verset 48 jusqu'au verset 51. Abi, je suis le pain de vie. Vos pères ont mangé la manne dans le désert et ils sont morts. Ils sont morts. Ils sont morts. Yeah. C'est ici le pain qui descend du ciel, afin que celui qui en mange ne meure point. Je suis le pain vivant qui est descendu du ciel. Continue. Si quelqu'un mange de ces pains, il vivra éternellement. Bah, le vivra 3 jours. Non, il vivra éternellement. Et le pain que je donnerai, c'est ma chair, et je donnerai pour la vie du monde. Jésus leur dit: En vérité, je vous le dis. Si vous mangez Si vous la ne chair, si vous ne mangez la chair du Fils de l'homme, et si vous ne buvez son sang, vous n'avez point la vie en vous-même. Donc, et dans le livre aux Hébreux, quand l'évangile est arrivé à ces gens, et il y a qui avec des miracles et des prodiges et des signes et des divers dons du Saint-Esprit. Totangaki yango na chapitre 2 ya na chapitre 2 ya Hébreu, chapitre 2 verset 4. Dieu appuyant leur témoignage par des signes, des prodiges et Eza des na divers Hébreu. miracles. Eza na Hébreu to na Na Hébreu, wana eza na Hébreu, Hébreu chapitre 2 verset 4. Ah, Na Hébreu pe, voilà. Azo Ntango accompagner, évangile. azo accompagner évangile par des signes. Yeah. Oyo ntango évangile eyaki na bahébreu oyo tozolobela, ntango évangile eyaki na batémoignage ebele, des signes, des prodiges, divers miracles et par les dons du Saint-Esprit distribués selon sa volonté. Amen. Donc tokoki otanga yango na Hébreu chapitre 2 verset 4. Donc ils ont vu le Saint-Esprit à l'œuvre. Bazalaki associés au miracle du Saint-Esprit. Auteur ya livre oyo aza koloba ke vous êtes responsable. Po bomoni. Vous avez une connaissance de la tête. Vous avez même eu un avant-goût ya concept de présalut, na bengi yango. Donc, salut d'avance. Bozwa mwa avant-goût. Yeah. Donc bomoni même œuvre du Saint-Esprit, boressentir le ministère du Saint-Esprit, ndenge kaka Simon. Boyebi histoire ya Simon le magicien na livre ya Acte chapitre 4. Azalaki chrétien te. Je crois chapitre na 8. Acte chapitre 8, azalaki chrétien te, azalaki même baptisé parmi les chrétiens baptisés, mais azalaki te chrétien. Amonaki comment bato bazalaki baptisé du Saint-Esprit, mais Simon le magicien a goûté mais non sauvé. Amonaki comment bavie ya bato ezalaki changé na évangile. Il a vu le miracle et les prodiges. Azalaki impliqué dans ce que le Saint-Esprit faisait, mais azalaki exposé kaka ntango alingaki batekela ye Molimo Mosantu. Elakisi na que non, il n'a jamais été sauvé. Yeah, nde azalaki exposé. Sikoyo so tobi totanga na livre ya Hébreu 6, plus loin, toke na verset 5, alobi: vous avez goûté la bonne parole de Dieu. Donc ils avaient même goûté à la vérité. Baprincipe ezalaki expliqué na bango mpo bacomprendre, mais contrairement na Jérémie, le prophète Jérémie oyo alobaki que tes paroles ont été prouvées. Ont été trouvés. Ont été trouvées, je m'excuse, merci Henri. Tes paroles ont été trouvées et je les ai mangées, nalia yango. Consommer yango. C'est-à-dire que nazwi yango, evandi kati na nga, nakoti na porte. C'est pas ezaka te na trouve yango, aporte yango mais okoti te. Donc bagutaki, ezalaki kaka avant goût. Bango moko bazalaki expérience ya miracle mingi na milieu na bango. Baexpérimentaki miracle, pouvoir ya Nzambe na vie na bango. Mpe soki toke na Hébreu 6 verset 5: Ntango qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir. Parce que nini elakisi l'âge à venir Siècle ou à venir. siècle à venir? Elakisi kaka le royaume. Quel est le pouvoir du royaume? Pouvoir miraculeux. Ils ont vu des miracles. Bamonaki Mais ils yango. n'ont pas accepté, ils n'ont pas Bazalaki Bazalaki mpe décision. convaincu na message na oyo ezalaki accompagné na bamiracle wana, mais basukaki kaka na nzela. Tozongana nga na bamiracle, moni eza point moko très important. Bamonaki bamiracle, tobi awa. Bamonaki bamiracle. Tala, bazwaki mpe connaissance. Ils ont même goûté au salut, ndenge ndenge totanga awa. Ils ont même goûté au salut. Awa ozomona auteur aza toujours komilongola, nazo insiste awa, auteur aza toujours komilongola. Ils ont, ozocomprendre? Alobi te nous avons, azolonga, azokomilongola toujours. Donc bozalaki même associé na le grand travail du Saint-Esprit oyo ezaki koexpose Christ. Boza exposé même dans les bons enseignements, bolande bainstruction, bomoni même exposition, donc neti display quoi, neti show. Bomoni yango bino moko mpenza boye. La puissance de totalement exposé na royaume, bomoni yango bino moko mpenza. Vous tous alors, abi vous tous alors. Aza komilongola na kati ye te. Vous tous alors, vous tous. Mon frère, tala na verset 6, eh? Ya Hébreu 6 6, onaka tala Hébreu 6 6. Hébreu 6 6, ok. Et qui sont tombés soient encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient pour leur part les fils de Dieu et l'exposent à l'ignominie. Voilà. Soki, chéri, okwei, to fall away. Fall away. Okwei. C'est-à-dire, batémoignage nyonso. Hein? Batémoignage nyonso oyo ezolobela Christ exposé epa na bango, soki borejeter yango ndenge bandeki kosala, oh, yango eza le seul moyen, la seule façon, c'est-à-dire. Boza sans espoir. C'est-à-dire que boza sans espoir. Ozopana? Yeah. Donc, c'est-à-dire que donc, y a même pas façon toza kutu te ya kozala sauve mosusu, eza te. Eza te. Donc procédure ya korenouveler bino na repentance ekomi impossible, parce que oyo tokoteya bino, ya oyo toteya bino déjà, boatteindre déjà sommet ya connaissance, mais borejeter yango. Tozopana idée azoloba eloko mosusu ya sika ya te na pia bino. Oyo nyonso esengi mutu ayeba, Sur sali, ouais. bozwi yango, mais seulement que boaccepte yango te. Et kote moto biso na livre Hébreu kaka, Hébreu 10 26 abi: après avoir reçu la connaissance, il y a plus pardon, non, il y a plus de sacrifice. Non. Oyo eza na Tanga Hébreu 10 26. Hébreu combien? 10 verset 26. 10 26, ok. Verset 26. Car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés. Voilà. Si nous péchons, babi awa verbe eza wana ezolobela kose rebeller, komilongola, korejeter, kobwakisa biloko mwa ndenge wana. Mais après avoir reçu la connaissance, bato bazalaki mpenza typique, bazalaki mpenza exemple typique ya kozala na connaissance, mais rejeter yango, il y a plus de sacrifice. Donc yango écrivain nani, auteur azobenga yango impossible. Mponi? Parce que vous avez bokomi kocrucifier lisusu le Messie. Abi non seulement bozo crucifier ye, mais aussi bozo prendre part na baoyo bacrucifiaki ye. Boprendre part na barebelles wana, boprendre part na bango. Autrement dit, bozoloba non seulement toprendre part na bato bazalaki kocrucifier Christ, mais aussi toloba ke non, mais Yesu yango mpe azalaki na ye mpe un faux, et puis aza mpe komérite même punition na ye. Il méritait même la mort. C'est que comprendre de grandeur nango. C'est que bobimisi Yesu pécheur, amérité liwa. Ocomprendre? Et puis bobeteli bato bacrucifie ye maboko. C'est ça un peu gravité nango. Yango azoba ezali impossible, ezali impossible azoloba. Mais sikoyo boza mpe soki kosala nini? Donc bokomisi bato wana bamista, bosangani na les ténèbres là. Bible kote mo Bible so bayaki rapport entre lumière et ténèbres. Mais sikoyo comportement ya bahébreu oyo bazolobela, bazalaki bato bazali kosangana, bamipesi même part ya baoyo bazorejeter Christ. Mpo nini? Parce que bango mpe barejeter yango, parce que bazwi information mais baacte nango te. Et puis bosali yango non en secret mais publiquement. Tozali ke puis okomi na point wana, chéri, okomi na point oyo ya kozala na connaissance de l'évangile. Déjà babetelako maboko, bato balandako déjà na balabala, babengako déjà soki quadribishop, babengako déjà soki patriarche. Mais loba mamasa nzela te, omonaka moto moko alobi amen. Otuni me niongo olobeli amen awa na ye moko ayebi te alobeli amen. Maintenant soki moto ndenge wana oyeli ye sikoyo évangile vrai, aloba nini? Ambanga nayebi yango nga te, yango balakala. Omoni sikoyo différence yango sikoyo? Donc mpona moto ndenge wana abetelo masolo ya expérience na ye, mais évidence ya nouveauté de vie eza te. Bato ndenge wana ezalaka sans espoir, sans espoir. Parce que publiquement, ce que tu publiquement, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont ouvertement humilié. Bon, donc non seulement bango moko bazwi humiliation parce que bazali rejeté, mais aussi par leur comportement, baza mpe kohumilier même l'évangile qui sauve. Autrement dit, bazali korejeter, encore kohumilier Christ en ce sens. Donc bazo déclarer publiquement que non, nous, nous sommes de côté de ceux-là qui ont crucifié Christ. Parce que nous-mêmes, nous le faisons. Et nous sommes de ces gens-là qui disent que ezalaki faute na ye moko azala crucifié, il méritait la mort. Donc maintenant, sikoyo, avec toute la connaissance qu'ils ont, et même bango na condamnation, c'est dangereux. Donc ozala na connaissance mais superficielle. Eh, ozotanga bato baza ebele soki esala baza ebele azala. Problème eza ke soki maloba Nzambe eza prêché, ezosenga motu aagir, arépondre na message, na maloba Nzambe. Soit maloba Nzambe wana emema salut, soit emema condamnation. Eza kutu bien moto ayeba te, mais moto ayeba aignore yango. Tala, to bato. Donc maloba Nzambe eza tellement riche, ezosenga te ezala ignore, parce que soki moto ayoki yango, accepte, parce que eza toujours vérité. Maloba Nzambe eyaka convaincre econvaincre motu. Soki moto asali eloko te na conviction wana, aza condamné. Chérie, po toconfirme yango ke bazolobela awa ceux qui ne sont pas sauvés, hein? Toremarke na baverset nyonso oyo totangi, hein, ya Hébreu 6 eti 4 6 tina 8, hein? Toremarke eloko moko: place moko te bautiliser le verbe ou encore bamot oyo eza lié na kozala sauvé. Ouais, eza place te. Moko te. Par exemple, omona kutu te terme moko kuna ke non, voyez, omona te terme moko te ya kozala sauvé. Omona terme moko te utilisé ya kozala justifié ou encore le juste, ezala te. Terme moko ezala wana te ya kozala élu ou encore chrétien ou encore être fils ou encore être Sanctifié, racheté, sanctifié, adopté. Il y a la foi qui sauve. Eh, donc choisir, racheter, biloko wana omona baterme wana te. Né de nouveau ezala te na baterme nyonso bazoutilize wana na livre ya Hébreu oyo. Moko, ata moko te eza trouvé wana. Zompane. Sikoyo soki toke même, soki mpe toke même kolobela même sur le travail du Saint-Esprit, parce que les chrétiens bazali transformés ndenge l'écriture ezali, écriture eza koenseigner, écriture eza koenseigner: le Père choisit un peuple pour lui-même, le Fils vient pour racheter ce peuple et le Saint-Esprit vient appliquer ses saluts. Amen. Oyo le Fils a achevé, le Fils a gagné. Oza comprendre? Gagné. Sikoyo soki tokende na les principes ou encore bamot oyo lié na le Saint-Esprit comme étant la troisième personne ya triune God, tobenga yango, hein? Omona bamot, par exemple, né de l'Esprit eza te, scellé par l'Esprit, rempli de l'Esprit, nde nabaki indwell, hein? Oint, hein, le oint, donc oint du Saint-Esprit, conduit par le Saint-Esprit, voilà, baptisé du Saint-Esprit, marchant dans l'Esprit. Bamoni surtout wana eza te. Mais bamoni, omoni wana ntango bamot oyo eza wana, babi goûter, ils ont goûté, kosentir, komona. Ces gens n'étaient pas des chrétiens. Ils ont goûté, ils ont vu, mais ils n'ont pas cru. Ici, on parle de, quand on parle des chrétiens, chérie, nazoki insista tant tozoloba bachrétien, naobeta te masolo ya bacongolais. J'insiste ici, naobeta te masolo ya baangolais, ya bafrançais. Je parle de l'humanité rachetée. Bato bacomprendre ke baza basumuki, bacomprendre ke bazali komérite ka punition juste venant de Dieu, mais aussi bazwi oyo bazali komérite te comme étant cadeau, don ke Nzambe apesi. Oyo baza appelé na balangue, na banation ebele. Na banation nyonso. Jean, l'apôtre Jean amoni nombre que personne ne peut compter na livre ya Révélation, Apocalypse na français, non? Amoni un nombre de gens que personne ne peut compter. Balobi nombre ezali constitué de gens de toutes langues, de toutes nations, de toutes tribus. On se comprend? Ça, c'est yango nde sikoyo image eza wana. Les chrétiens, c'est ceux-là qui sont nés de nouveau, qui sont rachetés, qui sont justifiés. Nde tobenga biso moko ba PSG. Eza bato bazali kozala na désir. Ya koyeba leur rédempteur et puis kozala na kosavourer la rédemption oyo epesameli bango comme étant cadeau. Mpe baza na besoin bato bayeba mpe rédempteur oyo po ete bazala mpe bakota mpe na royaume wana. Voilà. Eza masolo te ya koya koexpose connaissance na déjà bahenri yango na bakonde na baandré yango baza référence eloko te. Nous ne sommes ici que pour parler de ce grand rédempteur, l'unique même rédempteur qui peut sauver. Voilà. Qui peut sauver na ye nange babenga yango he can solve the uttermost. Donc soko akosauve bahenri oyo, akosauve yo, akosauve yo. Seulement que il faut croire dans le vrai Jésus, parce que soki ozwi faux évangile, ondima yango, ozala sincèrement déçu, malheureusement. Donc livre ya Hébreu ezolobela te les chrétiens, ezolobela bato oyo bazalaki na information, bazalaki juste na coin, mais ils ont rejeté Christ. De soki okwei, ya tragique, ya tragique, mais ezaka évidence ke okota te. Tout ce qui est na kati ya arche de Noé, mbula esalaki ye eloko te. Voilà. Donc quand on est sauvé, chéri, on est sauvé. Quand on est dedans, on est dedans. Porte ekangamaka na nsima. Sikoyo question na alobaka boye: soki moto akoperdre salut, c'est-à-dire okoki kobima yo moko, tozwa par exemple na image ya arche de Noé, donc okoki komibima na kati, okoki mpe kozonga no na ndenge ni moko, okoki kozala sauvé et puis okoki no mpe kobima nano na contrôle na ndenge na yo moko. Eza évidence ke tu n'es jamais rentré, mpo motu moko te asovaka ye moko pour ke amibimisa na salut ye moko. Aza te. Eza évidence ke soki oza bongo, ezaka évidence ke tu n'as jamais été sauvé. So question sikoyo tokopose bato: est-ce que tu es sauvé? Yo moto ozolandanga, ozolanda biso, est-ce que tu es sauvé? Là, je ne parle pas de sauver d'être kobotama na ngaba, okomvana na poto, hein. Non, sauvé de la colère à venir de Dieu par les moyens de la grâce oyo eza offert na biso au moyen de l'évangile et puis Christ prêché. Continue na arche. Na continue na ngai vraiment tosilisa. Oza na combien de minutes? Na ngai vraiment totika mpe na temps ebele te, mpe nasala effort. Na ngai vraiment tosilisa comme ça, tobanda Romain chapitre 6. Tobanda déjà préparation na yango, tobanda koétudie Romain chapitre 6 verset par verset. Na banda deya kopréparer yango partie na ngai, nazalaki naza vraiment encouragé, mais na bino banda partie na ngai, soki banda partie, no problème te. Ngai banda deya kopréparer et naza vraiment vraiment encouragé, encouragé. Donc tozongi susu, tokocontinue kaka, toni tosilisa Romain chapitre, Hébreu chapitre 6 oyo tozo kosala. Naotanga tika ata na mwa 10 minutes. C'est vrai. Donc auteur ya livre asilisi chapitre 6 au verset 7 na verset 8. Asilisi yango na illustration. Et illustration esele interprétation ya chapitre. So totanga yango nanu, totanga ari soki possibilité ezali, otangela biso yango. Totanga yango verset 7 à verset 8. Dans la Bible, azoko esele interprétation ya chapitre. En effet, na opesa illustration. Lorsqu'une terre arrosée par des pluies fréquentes produit des plantes utiles à ceux pour qui on la cultive, Dieu la bénit. Mais si elle ne produit que des buissons d'épines et des chardons, elle ne vaut rien. Elle ne tardera pas à être maudite et on finira par y mettre le feu. Donc, auteur alobi eza lokola ba goutte de pluie. Donc la pluie tombe, frappe le terrain. E biso nyonso toyebi ntango mbula ekweyaka mpe esimbi mabele, etikaka elembo. Et certaines choses grandissent. Mpe eza mapamboli mpona motu oyo aza kocultive. E mapamboli euti epa Nzambe, euta pa motu mosusu, pa Nzambe. C'est Dieu qui bénit. Eh, c'est Dieu qui bénit. Ye nde tatindela biso mbula. E ntango mbula ekweyaka, ekolisaka mpe banzube. Eza te kaka baplante ya malamu, ekolisaka mpe banzube, des chardons, baplante ya mabe. Donc résultat eza différent. Na banzube, baplante ya mabe eza rassemblé et jeté dans un feu. Kataka yango. Yeah, yango tozotala yango oyo même intérêt ya verset 7. Na verset 8 eza explication ya illustration tozopesa oyo eza na Hébreu chapitre 6. Donc la pluie abondante, donc ntango mbula ekwei ebele, ememaka toujours, eyaka toujours na elembo, eyaka na résultat moko ya bien. Donc la pluie abondante eza nini? Mbula ebele mpona koarroser la terre, selon Hébreu chapitre 6 verset 7, elakisi nini? La pluie abondante elakisi nini? C'est vrai, elakisi kaka la révélation de Dieu. La révélation de Dieu descend et frappe la terre. Tomonaka ke un morceau, soki mbula ebeti, un morceau de terre pousse, eza kopousse baherbe mpe eza koproduire bafruit. Oyo eza la réponse positive ya évangile. Eyaka komema le salut. Ntango eye na motema na terre ya bien, esika ya bien, na motema moko oyo esali econvaincre au travers le Saint-Esprit, eproduisaka bafruit. Et la fruit nango, tomonaka yango bafruit ya salut, tomonaka une changement de vie, tobengaka yango une nouveauté de vie. Babi, l'évangile, c'est la puissance de Dieu pour le salut, pour ceux qui croient, de ceux qui vont croire pour que bota mbuma wana. C'est ça même la réponse positive ya évangile, le salut. Koto mosusu tomonaki ntango mbula mpe ebele ye ememi baépine mpe bachardon. Donc le rejet de la bonté de la pluie, c'est jeté en enfer. Eza très sérieux. Donc soki ntango moto arejete maloba Nzambe, aza immobile, sans décision na maloba azwi. Aza lokola mbonge. Eza instable déjà. Donc aza sans décision. So, c'est-à-dire naobenga yango le rejet de la bonté de la pluie, c'est jeté en enfer. Donc moto wana akobwakama na lifelo et cela est très sérieux. Siko soki totangi na livre ya Hébreu chapitre, nazongi kaka na Hébreu chapitre 6, 7 à 8, natangi yango lisusu. Ok, tanga yango biso, merci. Lorsqu'une terre est abreuvée par la pluie qui tombe souvent sur elle et qui produit une herbe utile à ceux pour qui elle est cultivée, elle participe à la bénédiction de Dieu. Tanga sous version mosusu, s'il vous plaît. En effet, lorsqu'une terre arrosée par des pluies fréquentes a produit des plantes utiles à ceux pour qui on la cultive, Dieu la bénit. Ok. Yeah, yango nabengi yango la pluie abondante. Eza révélation ya maloba Nzambe. Donc aza kolobela kaka de deux types de personnes. Auteur ya Hébreu, il dit: botika te la douce pluie de la révélation tombe sur vous mpe ekola lokola banzube, mpo so bosala eloko te, ekota banzube, bachardon, et après bokozala jeté, bokozala rejeté et bakotia bino na moto. Et donc nyonso oyo eza un avertissement pour les incroyants. Bahébreu bazalaki baincroyant, bahébreu oyo bazalaki convaincu intellectuellement, attiré au Christ, mais ememi bango na perfection te. Yango tobani na bandelo no bazoki information et puis avertissement. Donc bazalaki sans décision e bayebi te sérieuxité ya condition na bango. Liwa ekokaki mpe koya na moment oyo baza kofanda sans kodécider. Tokoki kokanisa ke toza na temps ebele. Non. Nous vivons le temps de la fin, le dernier jour, et tozovivre batemps oyo eza batemps moko eza très sérieux. Donc lelo oyo Bible ezoba biso, ntango toki voix na ye, voix Nzambe, toza convaincu, toendurci mitema na biso te. Puis auteur ya livre aux Hébreux atourne sikoyo na verset 9 vers les chrétiens. Alobi na bango na verset 9: mais bien aimé, je crois abengi bango bien aimé. Asisi kos'adresse na baincroyant, oui, mais sikoyo abandi kos'adresse na bachrétien. Alobi: bien aimé, nous sommes persuadés de meilleures choses. Yeah. Nous. Nous sommes persuadés de meilleures choses de votre part et des choses qui accompagnent le salut. Na verset 10, alobi: car Dieu n'est pas injuste au point d'oublier l'activité que vous avez déployée par l'amour pour lui dans le service que vous avez rendu et que vous rendez encore à ceux qui font partie du peuple saint. Nasepeli na yango, nasepeli na yango makasi. Donc nayebi te so toza na heure, tokoki kosilisa yango semaine prochaine mpe tobandi lisusu, tobandi, tobanda mpe Romain 6 ti Dieu nous permet semaine prochaine. Tosilisa, tokosilisa oyo, Dieu voulant, semaine prochaine. Parce que noka moke, yeah. Si Dieu permet, tosilisa semaine prochaine. Tosala yango aussi pas vendredi mais samedi na ntongo, si Dieu permet, parce que moi programme moko esanga mwa échange moke. Mais dans l'entretemps, Tozokoka confirmer la réponse, eza impossible. Balobi te c'est difficile, eza impossible. Donc soki oza sauvé, oza sauvé. Soki moto aperdre salut, c'est-à-dire que azalaki jamais sauvé. Mais tosuki awa mpona temps. Nzambe azwa lokumu, parce que maloba eza maloba na ye. Nous ne sommes que les simples PSG oyo tozaka kopesa gloire na ye moko.